Lukelo pevose mwana tadalungana peve mwana mvulu zetu fu Yesu ye mwana wavelela tatadangenda kuntima itata simoni kimango kyangani batate ba mama loko la kifuene pasilongo to wabana kutumbukile muloko mulumuka wunu kya suka musambu kya suka wunu twena le 23 le 24 mungonda yi ya nzole mvua 2015 dina tunalomba mama volontaire kati muna filo muna sambu évidemment landi la mpunga wa Nsilwa Nzambi ukansila 1 2 Nsilwa Nzambi ukansila muki mwana kyame tela mese salukya ngunza Nzambi Nsilwa Nzambi ukansila muki mwana kyame tela mese salukya ngunza Nzambi usalile salukya Nzambi mukeleka Tambimba nitwa vuluka tusalile salukya Nzambi mukeleka tusalile salukya Nzambi mukeleka Nzambi bamba nitwa vuluka. Na kombo ya tata mwana molimo santo Nzambe na biso papa kisolokele kolo Yesu Mesia papa de lungana tata molimo santo papa de ngenda kutima bino basatu molati nzoto ya papa Simo Kimbango kyangani molimo santo mama mwilo molobeli topesi merci bolingo na bino tomoni yango bobateli biso butu mobimba butu ezalaki mulai kasi na mawa na bino pe bolingo na bino bopesi biso mukolo ya lelo ya mibale mingi bazalaki na posa bamona yango bazalaki pe na baprogramme ebele me yo permettre bango te biso banani po tomona mukolo yango to ye mbangu likolo na ngomba kozongisilo matondi na oyo minene osaleli biso tikete kombo na yo kumisama tikete kombo na yo yebana tikete kombo na yo esanjolama Nzambe na biso tokoloba nini pose ezali tosenge pai na yo metala mabunga na biso totie bilongi na biso na sena ntina na soni na masumu na biso yango tosengi yo bolimbisi ya masumu na biso uta tolamukaki uta kobotama na biso limbisa biso limbisa papa tozali kaka bana liboso na yo toye pai na yo po tozwa bilei ya molimo oyo kotambola biso na moi mobimba mekasi tozangi kimia ezangi biso kati na banzoto na biso kimia ezangi biso kati na mabota pe kimia ezangi biso kati na lingomba ekomi iloko kosakanela oyo akomi kimbangista akomi komimona iloko pamba esika nyonso oza kotambola oza kobanga papa Simo Kimbango yo nde mutu ozwaki opesaki biso mboka oyo yo okabolaki biteni ya mabele oyo eteni ya Kongo opesaki yango na bakoko na biso po bavana na kobanga te po bavana na kimia balia bamela basepela papa totaleli yo lobi ete bayeba kotalelaka ngai bakoyokaka soni te elikia na biso ezali pai na yo ndenge opesi biso tongo ya lelo ndenge obatelaki biso na butu batela biso pe na moi bisika nyonso tokotambola yo leka liboso biso tolanda nsima na yo toye likolo na ngomba po toyoka mobeko moko kati na biso aponami yaka epai na ye sala kati na ye kotala aloba pamba te me biso bayoki na ye molobi tozwa likambo oyo tokobomba na mitema na biso po te mokolo na suka tobika na yango mingi baza na nzela na bandako yesa nzela mokuse beta ngonga ya moko na moko toya tosangana po toyoka liloba yango ebandela progrès mpe suka tomikabi na maboko na yo na kombo tata mwana pe molimo sana ye mwana ovele dangenda kuntima tata Simo Kimbango kyangani batate ba mama tumbukele mu
mwongo wa suka wanlongo wa sioni wa mama tasimoni kimango changani mwanda wa vilila lunsila lembo mwitu majangalanga beni mwoni nguluketo kikongo kati tunakuparwasi ya bongolo insala tunina baka tupateza ngavima neno wa mvuvu ko babakisanga beni ko na yango nakusala mwa effort na ingala kama ngene mwa effort na bibeni ko batata mama tokoza na kompa kisuru kino luba pa de lungana pa de ngena kuntima parce que mo kyangani to kotanga mukanda bomoyi nengeza laka mobeko opo pa de ngena kuntima mokonzi ya bule atiaka na yamana biso Exode chapitre 20 du premier verset jusqu'au 17e verset simaya Exode wana po bobima kobima to kende na mukanda liboso kaka ya mutu Mose oto bengi Genèse nzela kapuka ntete nzela ya makumole eya te makuma tatu ye mosi donc Genèse chapitre 1er du 24e verset jusqu'au 31e verset. Mais dans un premier temps, on va lire le texte constitutionnel de l'humain. Ngana nubela mwana oto papa bengi biso obeko oto tambola na kata mukili na satamu takati biso na satamu. Tokotanga yangeza na Kikongo ozana Biblia ya munoko na bango batanga ka bulambu babolanda wana. Muna kumata kisolo keta ndalo ngina ngina mutima kata sabari bango kyangani mwanda ovelela. Nzila ya ntete ovo 1. Nzambi wafova mambu mama mamo wata kapuka nzila nzole vo 2 mono iyave nzambi aku yakuva ikisimu nti angipiti munzo akinanga 3 kukalani nzambi zankaka ye monoko ya vo 4 kukivangilandi kitekiko kakifwani kyalekwa kena musulu volekwa kena vavantoto volekwa kena mulangu kunsi antotoko 5 ovo 5 kufuka manandi byo vosajila byoko kadi mono yave nzambi aku inzambi akimpala ivutidilanga mambi mamase landu mubana na teye mbandu ya ntatu yeyaya mubahu bakumbelanga 6 ovo samba ni kansi ile mukilanga na teye funda jakijazi mbandu mubaba kunzolanga yekebanga nzi kutuzuzami 7 ovo nsambodi kusadilani nkumu ayave nzambi aku munkatuko kadi yave kana nungisa muntu usadilanga nkumu andi munkatuko nana ovo 8 banze lubuke lumingu mpasi wake bakyo kelongo 9 ovo voix unasala lumusamba nu yesala sala kubya byo 10 ovo 10 kanti lubuke nsambodia yilumingu lwa yave nzambi aku buna kusalani saluko kamwana kuwa bakala vo mwana kuwa kendoko kaselo kya bakala vo kya kendoko vo bulu byakuko kanzenza mpe ko wena yaku mungu dia mielo myako kumie mosi ovo 11 kadi mulungu samba nu yave wavanga zulu ye mtoto ye mbu ye byabyo byena mubyawo kanzi wafunda mulungu kenza moja idyao yave wasakumuna lumuke lumingu wabeka kyo longo kumie zole vo 12 vumina se aku yengudi aku mpasi wazinga lubya bingi munzi hina kuvana yave nzambi aku kumie 3 ovo 13 kuvonda niko kumie ya ovo 14 kuyangani ko kumie 5 ovo 15 kulabulani ko kumie sambanu ovo 16 kutani kimbangi kalufunu mumfinangani aku ko kumie nsambodia ovo 17 donc nsuka yoyo kuzini nani moyo munzo amfinangani aku ko kuzini nani moyo nkazi amfinangani aku ko kaselo kyandika bakala voselo kyandika nkendoko kangombe andi vo mbunda andiko kalekwa kutu kyamfinangani aku ko
tu as l'air de dire le texte de développement, il y a tout ça, c'est la béni. Donc, tout est l'ingévo, c'est dans Genèse, quand on a tout coup, capitalité, donc, premier chapitre, verset 24 au 31e. Nzambi wavova bika mbutu Nzambi wavova bika ntoto wabuta buru bina moyo bonzo bwenina makanda mau byatuluka bizanzalanga yibyamfinda bonzo bwenina makanda mau wakala bobo 25 okumuletana Nzambi wavanga bulu byamfinda bonzo bwenina makanda mau byatuluka bonzo bwenina makanda mau byabyo bizanzalanga 26 bonzo bwenina makanda mau Nzambi wa munavo bwambote 26 makumole samba Nzambi wavova bikatavanga bantu mukifwani kyeto mbasi bafwana na yebeto bika bayala mizi zambu nuni za Zulu bulu byatuluka mtoto wa mvimba yebyabyo bizanzalanga byazanzalanga vantoto bizanzalanga vantoto kumienza mboja uko verse Nzambi wasema muntu mukifwani kyani mukifwani kya Nzambi kansema bakala yekejo makumolena 28 Nzambi wasakumuna Nzambi wavuva kwa bawo luputana lufunana lufuluza ntoto yeluyalu luyala wo luyala mbizambu nuniza Zulu yebulu byabyo bibibanga bikibanga vantoto makumole nani uvo 29 Nzambi wavova tala mono yiluvene titi byabyo bina ningidi bina vantoto wamvimba yentimyamyo mibutanga mbutu mina mingidi byobyo imajameno makumu atatu uvo 30 kwa bulu byabyo vantoto kwa nuni za Zulu ye byabyo bibikanga bikibanga plutôt vantoto biena mwela wa moyo kwa byao mpeni titi byabyo byakunzu mudya wakala bobo ekuna nsuka dongo 31 makumatatu yemosi Nzambi watala byabyo bikavanga yetala byakala byamote beni ngokela yakala yensuka ya wakala yilumbu kyansamba nu tusama muna zula kwa ngita takisolo kilo mpeve wase tata yalunga na kyanga ni mpeve ya mwana fungo to Yesu Kristo mvulusi anza tata dengende kuntima mpeve ya mwana wafelela yinge kimbangu kyanga ni mwana waludi wafelela wena muyelo sende mutu sidi muna manza siona kangu tombokele kuna templo ya longo beto ngaka tunina kumbanza kitsasa kuparwa si ya bongolo katulaka na dioko kadi nsiku zange mwanda felela votere kile kaka mjao mfumo mulokolo ekitu sololo asi longo tazula kanda kwa moyo mkanda wansibeni mama na mabiza beto bifuafula kwanda tumwana kwitoko tukubogele mfumo longo mfumo kenda mfumo wala kazi utadimbize toko utufile nkenda kadingiza kama jamle kaka mfumo bika yakala yansa mantu baka tusadila mo kunjawunu sivo beto kala balongo bonzo ndonda longo
Vou venir makombo matatu nsiku longo. Telemesa beni bila kumba sivunza ya kale pi. Aliwaka mzee mvuma motata simoni kimbangu kenge ni mbevya no. Ndo luti wavenila. Vota telungana kenge ni mesia. Vuzianza. Vuvika yao. Yandi nanza ya yika ya mtu kaka kwa ndo vangu na kufanya. Tsambo za kulombele. Solo kwa ngita tafumo tisu niso na tsambo za ngita kenge mutina. Nikakala mtawakele mvu sei mwani mwanzo mwanzo. Amen. Misangai pamba tena tangi na mukanda ya bomoi na munoko ya biso oyo ezalaka yambo ko na biso yambo bebisa be na mukanda na makambo salaki tolandi neutoloba tutangi bikanda mibale ya liboso mukanda ko bima babengi yango exode ko bima ya bana Israeli wana makambo lekala yasolo balobaka tukulo makamba kisikate tukulo makamba kalate abimaki to yebi nyonso wana tozana kote losambo ya tongo tango za la immunité donc tokena lombamo mobeko nsiku na kanisi mbala ya mona mataka na mesa oyo nakati ya paroisse bongolo ezalaki mokolo oyo le 20 je crois tango moi voilà ngani kotaki na Kinshasa leo na komi papa révérend adunga kaka boye bon mutamuntu ninge salaka tout ça balongoki ngana zali mopanzi sango inaza pe chercheur na hôteli 3 quarts parce que moi pesa biso pas ko ngombo peleke donc mandomi ontongo mopanzi sango papa simo ki mama benga biso ba disciple donc longi matata kimbango tango yiso oh fo salaka e kobongama na yango na tangi mikali beno toloba ngai na lobaka mingi Kikongo pona nini Kikongo tozali na kolo yeso pa de lungana tangani tanga zongi mbala mususu akendaki na mboka benga ka Congo Brazzaville mmengo ngana mengo manza kimbango ninga kumba formation na tia Brazzaville ninga manza kimbango oli misangai akayi kuna alingozo maloba tangi nenge mfumo longo azala ka haju maloba tango na programme esi ngosi la mutemuta zali kwa na kufuma kukutu ni ne bakaba wa Kongo alobi awo isika tozali musoba ka Kongo yo ka Kongo te yo ka fumbaza oyo azalike makile tozali na yango na mai to zana ngona kata zozo uyekuta twakali kanisa kusala moto alobi mbeba foti longoka oyo ki réponse kolo Yesu alobi mbeba basi isengeli ba yekola nazali kuna te to lo makaba kolo mibite yo yibi ningi minoko ya sa tamu mengai tozali na 2015 85 ezali année oyo papa de ngenda kutima lobi boye sika boye e sika nyonso bino boyangani bana na ngai botanga commandement mopeko ngana benga ngo la constitution humaine oyebi ninge salaka mboka na mboka ezalaka na mopeko etemisaka mboka wana mais pona ngai pona biso na lobaka bato oyo tataki soloke papa dialungana papa diangenda oyebi muni na rota na riba kite na rota na tuna loko na ngai oyo ilingi oyo muni tala bien awa tataki solokele tatale longana tatale ngenda butima bazo sala moto tata wazaki loko yo azaki peintre azaki artiste omoni to kotali œuvre emisili laki na noté pamba te bakama na bango kola katango bakati ye mopema bazongisi na mokili na kuna sika utaki na likolo pamba te alingo bimisa ma secret oyo ezakana na mokili oyo lelo to kolangisi yango okomona face bref mais sika mo ikokoli tango tango osala moto na benga ngo kunsi na se ya tango omoni principe sala biso bandongo ya paku ndonge buka na pelekete soko tu kunsi obalulu nsi ku nsi nsiku omoni nasi ya tango nasi donc na mabende tozali boye esengeli mobeko ezala ku nsi yinsiku pour la bien ku nsi nsiku donc nasi ya tango mabele tozali mabele atibeli mabele mais soko tu pe nsi inti mabele ntoto mais bokola ga nti mobeko ya mapesa ko na bisa ya malobi enti wo kalo simba ko bosi mayangote ensi nti bosi mangote
bakoko na biso mo ezalika na moko mais lokola mutu tala be lilingi oyo okomona pembeni awa tata moko na maseke na ye zume bien mutu ko sala fana okomona boye ye kuna pa zotala komi ndenge boye bi mosolo wana eza conférence te pa matin tuzata ko mokosi mobeko na benyango constitution humaine, c'est-à-dire que ndenge nzoto ezali boye pour tu pas quand na yama na biso dimu na biso ya 18 mai 1921 au bout de pour ayaka alobaka atanga azwaka amakesa manungini nous voit témoigner nous croyez sous nous sambunoa nous voit témoigner nous ezali lokola na le poto ba benyango scaphandre. C'est-à-dire que le komoko elati yo atako bazo piquer yo ma dionga ziku mungela kotanga le flèche ezo ya pa le kola zo na moi no yo alors eko kotana yote pa pote nzoto na isa suma dessouté ça suma bulu ko dia imagine ma bulu dia donc vous avez le scaphandre donc c'est mon père ko zali scaphandre zali noani nous donc ba kesa na ngai bino bilombe na ngai bolata ebundeli ni mo beko. Mais la fin de la mapaya, la fin de la France, tu as 21 ans aussi là-bas. Dans le bagage, tu es ambassadeur. Un ambassadeur, nous savons qu'on a vu, nous savons qu'on a vu, un ambassadeur, et c'est comme ça, Sali, au cas où vous prenez mon kili, mon corps, c'est qu'à ce moment-là, parce qu'on a une humilité diplomatique. Attaque, ça n'est pas ce qui n'est pas, mais on s'y met au matin, et là, on peut ligner aux autres protéger, donc, dans le bagage, nous allons humilité diplomatique a besoin de nous aller à me clier à Payaoui. Bolingo, Mibeko, Misali. Donc, moi, nous sommes tous allés intouchables parce que tous allés à humilité. Django, voilà dans le bagage, mon beko est allé pour soi humaine. Et il y a qui 85. Les lots, il y a un manabiso pour célébrer 30 ans. Aujourd'hui, 2015, 85, 30 ans, où tu as des gens qui à Pesaka. Oracle, c'est le divin, c'est divinité, pas des gens qui oracle, le poto, le oyo, et ça n'a bouilla, au qui s'amoute. Non, on a pas journaliste pour tout ça dans les médias, dans la télé, si Kaboto comme un message été, tout comme oracle, c'est la divinité, parce que c'est divin. Un divin, la divinité, c'est un souverain bien. Mon tout haut, c'est que, Azaka, n'a pas ça, il y a bolamu, il y a batonaye. Donc, ce qu'a lui loba, c'est un oracle. Donc, il loba d'ailleurs comme mon beko. Donc, vous n'avez pas de gens qui à côté de ça. Mon beko, ça fait 30 ans. Vous voyez, ni 30 ans. Et ça, conférence sur le bas, tant que vous avez poussé, mais tout le monde a été. Donc, pour résumer, mon beko est singeli, et ça, et boundeli na biso, na makamote, na certains. C'est ça que mon beko, on a vraiment, à ma caisse, on a vraiment l'homme pesant. Donc, et l'homme va payer, parce que nous avons ça à me souder. Bref. Donc il est là tangi. Na tangi na ebandeli. Mokanda ya ebandeli donc tout jeunesse. Awa ezali na kama ninga ditaka mo mikolongo ta nzamba zoke la moto, ezali na 6e jour. Tango akeli biso moto. Justement, mutu beto bantu. Biso bato. Na lingala, j'ai pas de bonnes informations. Vous voulez Congo, c'est pas que ça belle maman de l'eau. Na kolanda makamu bitoko na ezali. Parce que c'est Congo de lobby, muntu bantu. Muntu yintu la tête. Omoni do bato yambo biso. Mais na minoko ba mini biso mina kulumbimbi bilimbo ile sifa totoka wana français, swahili, kingala, bonzo bobo. Et puis pour ça makamu mingi na mutu. Mais ki Congo ninga mo David là. Monoko elinga kina bande tsoki koko na biso za mala bebate ndele pour sa première réalité. Congo, bref, nous sommes kimia, mais c'est pas grave. Nous avons demandé à Yaki, à Yako Sale et Tonga Oyo et Yamba Oyo, sur l'article 4, il y a Constitution, il y a Yamba Oyo et Louis Boy. Dans le poteau, William Sagai et Louis Boy. L'objet social de l'église kimbangiste est de restaurer l'humanité dans son état premier. C'est-à-dire que, quand on dit ça, et Yamba Oyo et Kitty Nasa Tango, mon but nango. Mosala nango ezali ya kozongisa mokili ndenge ezalaki liboso koko na biso ya mwasa la mbeba. Voilà, c'est simplement ça.
Donc biso tozali na kati ya yamba na ye, tozali na ba oyo tokiti na ye, poto tokisa mokili liboso koko na biso ya yambo asala ndenge ezalaki a liboso koko na biso ya yambo asala mbeba. Donc awa na toloba tango akeli biso bato yango justement. Oyoni muta azali ouais. Azotalela. Benge tebo. Na likolo azalaki non chez lumière. Papa denge na ko benga le commandant en chef. Tango ba déplumer ye a quitté ça qui démocratie liboso koko na likolo hein. Likambo ça qui pas na lupa ça m'a pona ye parce que atika ko mona le ngamuli musabute. Amona ki nzambe papa kisolokele. Amona qui est bien, au sol normal. Bon, ce soit que papa de Lugana, amoni bien kolo Yesu. Mais le kola tika la ko tosa. Liloba papa qui soloki papa de Lugana, papa de ngenda kuntima te. Molimo mon sang de peut-être au monde a été. Et comment les passe? Parce que par moment ça va quitter. Hier a quitté les bosses qui m'a on a 12 septembre 87. Fandi. Mais ailleurs na mangi ça to naï. Ya lobi loba qui solo kelele tili kama zulu. Monani. Et quand il s'ambi, dialongana, n'a ça n'ango ni, diangenda kuntima le siège de toutes les pensées. Donc oh ils en a motivé parce qu'ils n'ont pas l'oublié. Atelaka n'est na lati ko vers l'autre, mingi lati vers l'autre. Mais kuntima monaya mirara, oh ils en anga, ezeka oh ya kelika molimo na motima nanga. Bref, yiwana mbangi bakiti na ina satango. Donc bakiti na satango. Balobi muta munjo. Ha tata. Il craque pas. Et il continue. Mais toujours est-il. Et c'est quand vous allez comprendre. Sougane ezali. Pour la dernière verset oyo qui mosuni mingi et kotina baye oyo ba ponami. Siluya sala kusi la vonga isadila. Buya isavila kane engwe kembo mianza. Fumame kwange yitatula enzamyame. Mbewa mvanga mukifikula chako mfumu mingi to wanga na biso ozali kolo angelu na loka mingi pona mokili oyo ya RD Congo mboka mosusu te na mokili ezali na 9 frontières et lingami na 9 frontières na bingo c'est un pays continent à 9 frontières autant nga mboka te na mokili mobima na éviter jusqu'à au niveau de la frontière ma recherche na ngai na moni mokili elingami na 9 pays. Nzokane le chiffre 9 c'est un nom de bengo ndungu wapiluka qui a voix. Moi si zoleta tu ya tamsa mzana na voix mais na mandombe ezalaka nango voilà pas kundungu soko bana singi na se ndungu apiluka soko ali kolo ezali pako na se bandi ndungu donc ndungu wapiluka oyebi ndungu c'est le tonneau. Parce que Ndungu, pas Kundungu, 5, Pelekete, 2. Donc, Ndungu, Kete, Kefiot, donc le 2. C'est un pays continent extraordinaire. Tout est un Namoko. Vous avez des compatriotes, il y a Nzambe. Vous avez la même carte d'identité, Nzambe. Dit, les hommes coupés. Tokebaka, Babokili, Bakososola. Voilà, la dis-moi parenthèse, il y a Zacharie 28, 23 je crois, Zacharie 23 je crois, nous va pas dire qu'il ça kawana. Keba! Ba comme biso mabanga. Et il y a les calamités. Pas maintenant mais qu'il a pour tout connaître ce que tu fais là. Kinya yo bojali koluka e jali nanga yiki. Donc bako bana yes ala Yerusalem. Kimia zala Yerusalem. Mais biso batla Kinshasa parce qu'il aéroport international là. À part les biso les ala ko ngama. Mais biso ba compatriote na ye. Ya yango bande ko nangai ki mosuni o to ko salela. Eza nango mabele. Mtoto kwani wonina. Mtoto mpolo muna mtoto mpolo. To lata molimo. Le chiffre 6. Et c'était le 6e jour. Soko tangi 6e jour. Nzambe verset na tangi oyo. Ezali 6e jour dans Nzambe akeli. Dans ce pesa metundo ti akeli biso kakamuki de mama Eve. Ki mosuni o tozali ko salela. Ba posa na biso ya nzoto. Na mono Lucifer, on a bien en français. Parce que français ça donne Lucifer, langue d'orgueil. Paris, c'est la capitale. Papa de na yebisa biso. Tama ya kuna yebisa bana na ngai bino za na kata Paris. Mboka oyo. Lucifer tama saka tour du monde na ye mokili mobimba. Chambre d'hôtel na ye escala la casa de Paris.
Donc beaucoup na bino mokolo boko buka boko tonga ni yako na ngai ya oti ki mamu l'église jusqu'à ce que parce que c'est même bon ah on a kata Paris là batata ya mumuna bakuna et puis après ça tu ko le iski lo balbi tout partir de Paris ni partir de Paris c'est quoi exactement bref le français la langue d'orgueil monoko ya Lucifer yango oyo bosuni oyo mabele oyo alobaki papa yo tikala likolo nga konanga na se tala bazokela koko na biso ayambo yo ngaka muki oyo bengi Adam parce que biso benga na kongo muki parce que muki ça veut dire buka ni wala baka passer baza wana benga nganga nzambi yes médecin benga nganga muki ça veut dire buka soigner donc il avait pour devoir que soigner l'humanité donc ngaka muki mabele oyo bazo salaye ye mutamuntu te bazotala tala nous connaissons le mot bilobela likambo ya Lucifer wana monoko ya français orgueil la langue de Lucifer biso na Kikongo a utilisé qui nyama oyo bengi animal qui vient du mot animé animalis en latin donc animé loko ninganaka mais animal donc animé maléfiquement parce que au monde satana bandoki bato maktima be vont vendre ce temps pour le vendre à la gueule n'anyama ka tala makambo ile kana kimyala papa de ngina ko mwana pa kisolo papa de oh parce que magimam parce que yo anga pa denge akubla lobe moni ba mwani bandoki ba nyama ya ndenge kimyala donc satana pamba te ke nyama ezali eloko oyo ezala magina molimo ya nzambeti ezali kana liloba mais biso yango to limo bartelé ko ça attention que tout ça la bokeseni entre moto oyo nenga keli biso na banyama oyo otokela parce que teki verset oyo tanzo ba ke bizanzalanga bibonekanga yempukutu bibyonozo nzambe to we donc asala ke makamono so mais yo moto asali na lilinge tango na ba potier papa qui solo voilà un exemple c'est un potier il façonne kolo Yesu to ndiko kuta sudena na yeye azongaki ngalo baka azonga na satango pona ko yamba bolimisa dem na Eve c'est tout c'est fait que bon on a consulté en place sur ninga boboka yo ya Salomon qu'on à l'époque parce que Salomon il nous va le Pacifique chinois yenge ye molimo santo atie pema bandiko na ngai tango za mukuse mais tulinga ko ni musika mais tu as pu tatongo mal moyen de développer les réalités musuni to tika bandiko na ngai to tia ya molimo ye atambwisa biso tozalaka ba instrument na ye pamba te tozali mabele mais soko yo monaka moto moni bato mingi bakoma bawumbu ya matériel yo moto na kela kope mayele ya koleka biloko binso aose yango biloko binso awa ose babanga kayo c'est-à-dire que moto leki pouvoir et biloko binso matériel mais qui musuni oyo nazara oyo kala moto musuma yaka faza asuka sana yakata jeep ndio ba konzi baza kuna politique utobola wana logo muni noki jeep wana ekomi lokola kole donc ndiko nembo sasa asa kala epanda ki musuni tabete la bede kwa tati mama tuvisa dia mbido idina mufokola tutika ki musuni polata molimo tozala ba intermédiaire na ye la solo ko pese ma boko kotonga yelo selemi pambate et sika papa na bandenge na ndenge bakoya ko mata. Tous les rois de la terre y séjourneront pour prendre les autres auprès du roi des rois. Monoko ya français otolobaka ya orgueil. Nyama oyo na otoloba elungoloba qui a servi de pont et sika alekela ki serpent nyoka. Tant on a la doki recherche wana di o tata kisologi. Mongo kumeni njamdi. Au pesi le loko menga le baka français ya solo fandi kuna. Là c'est vrai que ça les beaucoup 30 ans quelque part ningi na zagi kituki. Mais yo diko zungisa kana mabelanga ya Afrique. Mais si kaboye ngana kwa expliquer bandi kona ngai oh baka français te puisque oya yo poni wa mwana. Ya niveau kuta mandombe. Na kochi na mandombe. Na mandombe so komi nyoka izaka ene mais voilà oyo to bengi consonne. N na V ezaka eloko moko. Soko banyi na singi ni ya C et komi N. Si vous avez le signe S, il est comme V. Donc, nyoka, c'est la même chose. Donc, vous avez c'est par là le passé. Le serpent qui a servi, et c'est quand qui a servi de pont. Et qu'est-ce qui s'est passé? Quand on a suivi, il y a un tel, mais qu'est-ce qui s'est passé en François? La mort est devenue sûre, la mort sûre. Nous faut l'exemple de Moukina. Pour le tout,
munas loka kita lagi sloke lokelo tanya lunga tanya ngena mutima selit no muzulu biga mabezi kuswa biga kuma biso la banga matuto bosu muzulu ko lu mutano la bosu no tu tagi ko ni tanya ni fu ile no misa tu no se ko se ni mo de lunga ni mo de ko to ko masu amen 1 2 Mampu mansambi matulungwanga manufulusu kwa osono tombe ke satana tuviti sange tu kungwa nzambi kutu yeti bwezoka mambu manzambi matulungwanga manufulusu kwaekwa osomo tombeka satana tupikisange tu kumbwa nzambi kutu yekikwezuka sangue tempo sola masani soma kwa babo foi soma na kumei na kaisu ngewatani nina kwa babo sono ngemupitisi ote sangue tempo sola kwanzani songa kwa babo kuisomona vonge inganga isu nge watani nina kwa babo sono Molimo Santo tokomi na parti na biso ya mibale oyo tokoyokaka sango ya lingomba mpe bopesani mbote yambo toleka na etape wana tokozongela to tokosala revision ya bachapitre oyo tata Motei ya lelo atei biso moto atei biso na ntongo ya sika boye ezali papa catéchiste ya Congo atangeli biso mikanda mibale mokana na kobima mokapotuku mibale banda na moko kino na zomi na sambo to Exode chapitre 20 verset 1 jusqu'à 17 mokanda na ya mibale atangeli biso na mokanda ya Genèse to ebandeli mokapo ya liboso nzela ya tuku mibale na mine kino tuku misato na moko to Genèse chapitre 1 verset 24 jusqu'à 31 nakanisi biso banso tolande na bokebi pamba te toyaki na matoi na biso na milimo na biso ndenge tokolobaka moko na mokolo ete ya biso mondimi koyoka kobomba pe kosalela wana tata Nzambe akosepela na biso toleki mpona sango ya lingomba kimbangisme oye tolamuka voilà mpona sango ya lingomba ntango na ntango tokolobaka likambo oyo ekoma lokola nzembo bana papa Simon Kimbangu tozali na elembo oyo bapesa biso ntango bayambaki biso tokomi bandimi elembo wana ezali kosenga ntango nyonso ete mbula na mbula tofutilaka yango 500 francs seulement 500 francs congolais na mbula mobimba mais kasi ti lelo oyo soki otali négligence ezali nzokande ezali likambo ko néglige te toyebi mokolo te toyebi ngonga te ndenge bandeko bakoyembaka kuna na yamba na katolike toyebi ngonga te toyebi mokolo te tola bakarte na biso mabondeli ndenge mokonzi azali kotinda biso mabondeli
ezali mpona bolambo na biso ya lobi totia ye maboko tosalisa ye azali na nguya na ye nyonso ya kosala ndenge alingi kosala kasi tata nzambe ya kosala katango nyonso kaka na bato pamba te mutu azali témoin ya nzambe nzambe azali témoin ya mutu yango akosalaka toujours en collaboration na biso bato kotala volonté na biso vis-à-vis na tata nzambe ndenge toye tongo toyeba ete pokwa mpe ezali soirée babeko ezali bangunga mabondeli tobosana te mondimi ayebi ba aire de pointe nyonso oyo esengeli kobondela ata aire de pointe ekoki te soki molimo wana eyeke obondela obondeli pamba te tozali na moment difficile tozali koyeba tozali komona tozali koyoka oyo azali susu mwana moke azali te tozali komona manso mazali koleka surtout na kati na mboka na biso oyo sango ya makasi oyo makanisi na biso nyonso ifo ezonga esika moko ezali na molulu oyo tozali kokende kolala kolamuka mikolo yango esili le 6 avril ezali susu mosika te ntango tozali kolobela yango 5 mois ezalaki nano kuna me ndenge tozali kolala tozali kolamuka mikolo yango ekei ebendani mpenza nde toyebi ekateli oyo ekatamaki na ntina na moko kati na biso nga nakomi na combien yo okomi na combien biso tokomi na combien yango wana totiaki mokolo moko mpo ete moto na moto asalaki mbelekela personnel mpo na korenforce oyo ekatemeli biso toyebi te soki tozali vraiment komipesa na likambo yango nzoka nde esengeli tomipesa pamba te makambo nyonso esalamaka awa moto na moto sika autaka nde abongisaka makambo na ye ntango tokei na Yerusalemi ezali kaka komonisa oyo tosalaki sika toutaki ntango tokotuna tozwi 40e ekozalaka pasi nde tosala effort na ntango oyo bakami na biso bazali kopesa bastratégie nyonso na ntina ete to avancer toyebi ndenge mpe ekatamelaki biso ete vendredi po tosalaka nzinza ya makasi kasi emonani ete bolembo ekoti toorganizaki likambo ya poule c'est-à-dire okongoli bambongo tokoti na bandako ya bandimi vendredi toye kopesa mwa kimbelekela mpona korenforce kaka likambo tozali na yango eza bastratégie mpo ete mwa punku na biso ezala emonana na biso ya mokonzi ya bule kasi tozali kolala pongi tolala pongi te ezali vraiment ntango yango oyo ifo tolamuka tozali na sango ya ba chef de cellule oyo bobengami ete vendredi bozala na bongolo ba chef de cellule nyonso po bozali na masolo le 5 3e mois tozala na ntintsani ya ba mouvement nyonso le 5 ba mouvement nyonso tokosangana awa bapasera kozala bakonzi bakozala na ntina na ntintsani wana nyonso wana ezali koluka ndenge nini to sepelisa mokonzi na bule banganga nzambe jeudi tokokutana après soirée na papa évangéliste aza na posa na biso banganga nzambe nyonso jeudi tokutana po na sango ya mawa oyebi ete mama na biso akoyembaka na jeteki mama liele koro na ye ekobima lelo mardi ekolelama awa na nsima na biso na terrain ya Golgotha oyo la polisi ezali awa nakanisi biso banso tosala effort mpo na kosepelisa
bandeko oyo basili kokwela likama to kobungisa moko kati na bango pamba te ezali nzela na biso nyonso soki lelo ezali ya ye lobi ezali ya ngai lobi ezali ya yo lobi ezali ya okuna biso banso tosala effort mpo na kosangana mpo na kolelisa baoyo bazali kolela mpo na sango ya lingomba oyo nazalaki na yango wana se mosusu ezali soki tozali na ndeko ya kozalaka na biso te lelo azwi okazio ya kosangana na biso na ntongo ya sika boye soki azali aka kotelema topesa ye mbote voilà tomoni tata na biso kuna atelemi na biso banso bana pasi moki mbango tokoyaka ntongo nyonso mpona kokumisa ye totelema topesa na mbote ya esengo tokopesa na mbote ya esengo biso banso na kombo misato ya bule na kombo ya tata mwana molimo sango nde tokosenga na banganga nzambe na biso banda mama longi tata longi mama selo tata selo toka kotelema topesa bino mbote ya lukumu ya esengo voilà wana bakambi na biso na molimo tokopesa bango mbote esengo na komisato ya bule na kombo ya tata mwana molimo sango lelo ezali kabisa tokopesa mokambi na biso selili mbote na komisato ya bule na kombo ya tata mwana molimo sango Como é tata mwana tata molimo sango kimangismo ye kimangismo ye kimangismo ye papa secrétaire alobi lelo tozalaka na tinsani mpona afki mengongo ekei yango wana topesi priorité mbala moko na papa pasteur aloba oyo etikali pamba te communiqué moko très important papa secrétaire alobi te topesi ka mbala moko na ye moko mokambi na biso awa na kalamu alobela ngo abetela ngo mpenza seki yango toleki mbala moko na kopesa papa pasteur mbote atelema bote bana ne topesa tata na biso mbote na nkombo ya tata mwana tata molimo sango na nkombo ya tata mwana molimo sango tosengela liboso mpona ekia na nkombo ya tata mwana molimo sango seli numero ye tolandi matei tolandi bakommunike mais soki totelemi ezali communiqué moko toyoki te yango wana tolendisa tolobaki dimanche oyo ezali koya yango te mais dimanche mosusu wana ya le 8 mars oui ainsi le 8 mars ezalaka férié enakanisi mpe ekozala mpe dimanche wana biso tokozala na commune ya njili donc baselile na baselile babongisa ndenge tokokomela kuna ozwa mituka na bino lue mutuka biso banso tokoma kuna donc prépare ntisani yango malamu communiqué officiel tokozwa yango lelo na soirée ntango tokosangana nde tokopesa mikanda partout mpo toyeba ete dimanche le 3 plutôt le 8 mars tokozala biso banso na njili toprépare yango malamu tokanisa ba $100 ba 200 ba $50 kimbelekela 1 million de francs congolais dans 2 semaines ceux qui volonté ezali tokoki kokanga makambo wana donc biso tokoma vraiment bitude ya 3 semaines 1 mois pour préparer ntisani alors que le 6 avril ekomi penepene donc na programme toyebi te soki ekozala ntisani ya suka mpona moni manière oyo biso tozokende eza risque mingi ntisani ya njila ekoki kozala ya suka pour que le reste ya mikolo ezali kotambola na kotambola ti tokokende na nkambo tambola pour que moto na moto akokisa ekateli na ye wana namisi soki towuti kuna nde tokozwa stratégie wana nakanisi oyo tolingaki kobakisa nde yango wana tosilisi na kombo na tata mwana molimo santu amen ta ye mbote topesa mbuta na biso mbote na kombo na tata mwana molimo santu na kombo na tata mwana molimo santu
bankole batelema topesa bango mbote tokopesa bayemoni mpasi banso mbote na kombo na tata mwana molimo centre na kombo na tata mwana molimo centre